Banza London TV. Toza na posa tozwa coupe mais to s'attendre à tout parce que koleka déjà nde toleki quart de finale mpo na biso eza da réussite. Nde toleki bo eza da réussite. Donc epesi biso da confiance mpo na baéchéance ya bamondial, tout tout tout. Ozo comprendre? Donc c'est comme ça. Banza London TV. Année oyo match omoni équipe mosusu oyo kuna, équipe mosusu oyo kuna, équipe mosusu. Mais sikoyo non, sikoyo tokomoni ke non, soki olandi depuis de sabre ye, omona ke torépété kaka même équipe. Moni so tobi to moni nde toleki Égypte boye, yango tolobaki même na ye moko entraîneur, même ye moko entraîneur alobaki ke to même lobi lobi alobi yango ye mo na TV. Les Congolais basepeli mingi, mais toza nanu, faut totala nanu. Oza koma ye moko, même ye moko azoyeba ke non, toza nanu étape, faut Banza London TV. Eza makasi. Ouais, mpona biso eza na avenir. Omoi nauti kosala, nauti kosala émission moi pa master na yo Enoch. Binta. Binta. Donc napesi bacommentaire na nga, mais les gens, ils ont mal compris, mal interprété. Bon, eza opinion ya mutu na mutu. Il y a eu des injures, tout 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 tout, mais je pense qu'à la longue bah comprendre ce que moi je j'avais réfléchi, quoi. Original. Une original. Banza London TV. C'est l'heure de vous informer, amis téléspectateurs et mesdames, et mesdemoiselles et messieurs. Bienvenue dans votre chaîne de Banza, de Banza London Télévision, dans votre émission de Tika. Place la culture, et c'est toujours la voix de votre humble serviteur, M. Mago, l'apôtre de tous, eux, le journaliste, autrement dit, Mobali Nzambe, l'homme avec une grande H, homme noir. Bon début de la semaine, na bayebanso, ba, côté semaine, lelo, et puis de bonnes choses, na bayebanso, bazo, continuer toujours vivre, parce que Nzambe m'tapesi biso encore, parce que na bandara minko bandara na Nzambe, parce que Nzambe nde, ye nde apesi biso pema. Sa Nzambe, na lobango toza pamba, parce que lero biso lamuki, tona makasi, tosala mosala, mais eza na bandeko ebele oyo baza na kati ya bacoma, bamosusu baza na kati ya basalle d'op, bamosusu baza na kati ya basalle d'urgence, bamosusu bakoti bamorgue. Biso tomoni ntongo lelo kaka parce que Nzambe alingi tomona ntongo lelo. Motu moko akobeta to olobaka aza parfait, oyo olobaka aza saint, soki Nzambe apesi mpe mate. Yango nalobaka chaque fois, faut kopesaka mingi merci epai ya Nzambe mokolo bafaire, ye nde mokonzi ya nyonso. Lelo toye koyamba Diogo ya mboka, amarqua époque na nkombo ya Bokungu Fiston. Bandeko bayebi, amarqua époque, bato oyo bapesepelisa biso. Moi, je me rappelle à l'époque na deuxième place, bato basalaki na nzembo aki na crochet mwana kobeta crochet ngo comme na ekiminga. Naye koyamba ye, tosoka nde toyeba Bokungu akenda wapi e makambo ekende ndeni mpe lokwa mpe Léopard etiki kozwa qualification hier na Égypte. Tokwesi baÉgypte ndenge balobaki na Exode 14 à 13 que les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne verrez plus jamais. En tout cas bakoyi. Ndenge koyamba ete tozomwa moke baimpressionné par rapport ya Léopard alelo, ndenge Léopard ezo évolue, ndenge azomona yango, mpe tozomwa moke baimpressionné par rapport ya bale na biso ya Congo, mpe tokoyeba parcours ya Bokungu na émission lelo. Merci na Moïse na prise de vie, merci à toi Bob Kokisa na réalisation, na montage, merci à Debris na original, merci aussi à celui qu'on appelle Madame Aïcha Ndombe, topesi ye mbote, mwasi ya bio, mwasi ya sans tache, mwasi ya peau naturelle. Pourquoi pas c'est un gros merci aussi à celui qu'on appelle Joli Zola, le grand paradis Bwanga, Sam Kunku, les nécessaires motema ya mère Aimé Koko na kati ya London City. Moïse akofungola la caméra na ndako ya Bokungu ya mingi. En tout cas nasepelisa nga plaisir. Bokungu, bonjour. Bonjour famille, boni yo? Bien, boni yo? Na ngolo ya Nzambe kaka nde moko ozoloba ke Nzambe nde ye nde makambo. Bato ndesi baondima teke eza yo, hein? Ah te, bandima eza ngai, nga moko en personne. Donc oyambi nga, donc merci beaucoup ndenge oyo ozwanga, donc nasepeli. Bokungu, bato mosusu bayebaka o mpena bien te. Nalingaki kamene na mwa moke na bano ta mosusu baza génération ya lelo bayeba Bokungu aza nani. Bon, Bokungu aza ancien joueur ya Motema Pembe, ancien joueur ya équipe nationale, ancien joueur international. Nabeti mpe bale libanda na baéquipe ebele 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 ebele. Donc naye osukisa na Renaissance. Tomona mwa voix. Naye osukisa na Renaissance, donc c'est ça, Renaissance nde tobeta mpe ya suka. C'était en 2015 2016 nde tozwaki bacoupe wana, bacoupe du Congo, donc ba championnat EPFKIN, donc c'est ça. Alors bandeko, bolimbisa biso so biso kama moke badésagrément. Tozosala émission, naza na ndako ya Bokungu, mais mino boyebi kaka Kins. Donc bato na bato baza na nde na bango balobaka yango, bozoka parfois yango bamakele, mais toza na ndako, tozosala effort, topesa bino mosala. Alors Bokungu, parcours na yo, aujourd'hui tu as combien de temps na monde ya football? Bon, monde ya football, nasali yango mpena ndenge na ndo akanisa te, nde nalobaka. Donc ezalaki na mwa ba dents de scie. Donc mais na koumela, naumeli mwa ndambo parce que parcours yango eza vraiment molai. Nabandi balekala, nabandi na Turin. Turin, nake Sodigraphe. Sodigraphe, nake OCK. Donc OCK, Imana. Imana, nake Europe na Charleroi. Après nayoki Gabala, Gilan na Azerbaïdjan. Nayo réintégrer encore Imana, donc eloko ya Bokungu. Donc après naye okende Aza Aviação d'Angola. Nalonga Aviação d'Angola, nakei comment on appelle ça, Manga Sport. Naye korevenir lisusu na da gauche, nani comme équipe on est Kabuscorp. Kabuscorp, après Kabuscorp, naye obeta, naye kobeta na Union Uíge na Angola kaka. Après Union Uíge, naye obeta na équipe oni Renaissance et puis nde na clôturé. Donc parcours eza mwa molai. Très bien, mais olobi ka moko, obi ndenge mpena olingaki kosalela parcours na yo, ndenge mpena olingaki kosalela makambo na yo, esamai mpena bongo. Cela veut dire ozalaka mpe na mwa regret moke na ndenge bale, ndenge obe osala parcours na bale? Oui, regret ezali, regret ezali, parce que moto nyonso na vie asouhaitaka asepelisa de plus, parce que donc nasepelisa na nga, mais moi je pensais plus ya kobeta football professionnel, parce que football professionnel eza moi mieux organisé par rapport à nous ici. Donc football professionnel, nabeti yango mpenza mingi te, tu vois. Il y avait trop de problèmes na problème mwa santé, makolo mpe bandeki kodéranger nga, mwa malili ntango nakomi na Europe, malili. Donc esalaki ke nabetaki mpe, nabetaki te ndenge na banda kokanisa, parce que nzoto epermetaki te. Naye okende susu Asie, nde nakendaki Gabala wana, nakomi su na Gabala, ekomama mbongo, yo moyebi bapays arabe. Donc coach tozalaka ni wana, donc escroquerie, oyebi kaka. Donc maa trop vraiment, ndenge to ndenge nakaniselaki nabeta, vraiment nabeta, parce que talent, tout le monde le sait. Donc peut-être les gens peuvent aussi ignorer parce que la vie c'est comme ça, mais bon, mais tout le monde le sait que non, talent ezalaki, parce que na football j'ai nde balobaka, napesi peut-être 60% ya mes capacités. Donc oyo bayebi nga na babandala wa na Mbinza bayebi ke Bokungu, bamasa na nga baroli Chibui bayebi ke Bokungu donc azalaki vraiment donc joueur oyo dribbleur ya makasi, nando kima mbangu makasi. Donc Nzambe apesi nga bapotentialité ebele, bacapacité ebele. Donc eloko ezali nga kaka mokie, bandeki kozanga moke, ezalaki la mosusu coup de tête. Donc na balelo peut-être nazangaki yango wana ya makasi. Donc c'est ça. Alors Bokungu, aide biso, bagénération na bino à l'époque, obetaka na banani na génération na génération na yo? Eza banani génération na yo? Bon, génération na nga, baridi Ebengo. Ridi Ebengo, ba Dikasa Mozole, ba Ebunga Saole, bamatumo na Zola Rome, Biscotte Mbala, Sadam Isele. Sadam Ilongo. Ilongo, pardon. Baza ebele, baza ebele mpo babedi Mbenza. Donc moni génération kaka, bon, mpesa génération kaka oyo ebeta, oyo ebeta ya Baputu Trésor, génération bango nyonso. Donc génération nyonso, donc bango nyonso. Donc nabeti vraiment na bato ebele, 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 baedi Molele. Donc nabeta bato ebele, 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 ebele. Alors na baéquipe oyo obeta, Mazembe, je pense que c'est lelo Mbele, équipe oyo obeta, Imana, Renaissance, Mazembe, je pense, Mazembe te? Mazembe, j'étais sélectionné. Et j'étais sollicité, mais bon, nabetaka te. Nabetaka te. Alors question na nga ezali, na baéquipe oyo nyonso tobeta, équipe nini omonaka mpena ke awa venda, ntango natie makolo na mpena a mpena epesameli ngai, c'est-à-dire mpena a nazwi mpena possession nango? Kasi Imana nanu ti. Parce que ba équipe tout nabeta déjà na na, na s'imposaka mais ezali ba équipe ya mike. Napesa exemple neti Sodigraph na s'imposaka mais ezali équipe ya moke. OCK naye kaka une année, une année nabetaka une année, nabi meilleur joueur, meilleur buteur. Donc Imana nde donc ntango epesameli yo eza mpe lokola eza na ba public. Voilà. Tout eza équipe ya monene ya mboka, c'est pour cela esalaki ke libanda mpe emoni nga, donc kokende nga na mwa quelques présélection ya équipe nationale, tout tout, donc c'est ça. Alors na Imana yango nde efungoli ye makambo na ndenge opassé pendant une grande partie ya vino na tolo bapene na DCMP. Bon, pas une grande partie, mais moi quelques temps aussi. Na Parce que Imana. une grande partie aussi na passé sur libanda. Parce que nabeti mpe libanda na mwa baéquipe ebele nde na citele wana. Mais Imana nde eza vraiment miroir ya vie na ngai. Ok, lelo tobengo vétéran. Vétéran, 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 natika bale. Napesi kutu bamaster tu ya Fraternité du Congo, donc bamaster tu napesi bango bambote esika bazali, pour ne pas citer les noms, mais Gelor Bin, donc bamaster ebele ebele baza wana, napesi bango bambote, donc na Fraternité. Voilà, lelo otika bale, mais ntango olobi ke ndenge olingaki obetela bale na ndenge osala carrière na bale, okomaki mpena ndenge place yango okóma te. Est ce que aujourd'hui, soki tolobi, toloba Bokungu à l'époque na bino, ntango bozala basélectionnaire na Léopard, na Léopard oyo ya bino à l'époque e bobetaka wana, ntango otalaka génération nyonso tu wana oyo biso botika balelo, bokóma bavétéran, bootala baleko baye nsima, est ce que bosali nzela mpo lelo baleki mosusu baya mpenza to bomona teke bosali mpena nzela te? Bon, tosali nzela, parce que soki tosali nzela te, mais lelo mpe eza te. Mais na football, football makambo tu etambola na mokili eza nano esenga neti biso football nyonso etambola na pays, donc gouvernement. Donc ozo comprendre, soki biso tozwa mpe batemps ya kobeta libanda te, parce que na échiquier même international tozalaka na mosika. Le temps tolukaka ese développer ti tokitaka, parce que na baAngleterre ezalaki fo bozala, mpo basélectionne yo, fo bozala na moins de 100 na classement FIFA. Mais à l'époque ntango biso tobeta, tozalaka mpena mosika, donc déjà d'office batala bino kutu te. So otali bien, à l'époque na biso bajoueur ebele bazalaka na nini te, oyo abeta kuna, peut-être oyo abotami kuna. Donc c'est ça. Donc so oza awa, eza mpena mwa mpasi kobeta. Mais moni ke au fur et à mesure tobeta, tozwa bachan, parce que bebi CHAN ya 2008 obikendaka ta yango, parce que nakendaka na préféraka nakende Rwanda. Rwanda, voilà. Ok, babiloko wana nyonso ntango ekitisi biso na échiquier international, yango wana omoni bamaster ebele mpe baleki ebele lelo balandi nzela. Donc nzela ezalaki nango, ekozala 100 te, mais quand même ezali na mwa bapourcentage moko favorable, yango wana. Donc so na comprendre, la plupart ya bajoueur oyo baévoluaka awa na Kini basukaka même na bapays Asie, baAfrique. Soki bokendaka mosika pene na Europe te, ezalaka to bape, toloba mpe gouvernement mboka na biso, toloba ndenge wana. Non, mais mboka nyonso nde totambola na mokili eza mboka. Il faut l'état congolais, l'état congolais so atie bastructure na ye, makambo tu mboka etambola ndenge makambo ezotambola te, parce que management, il faut awa faut bacour nango fo ezalaka banini, faut babiloko tout. Donc nyonso na mokili, so mboka, so pays eza lokola tona na biso, mo nde tona na biso na pays boye, tona biso na problème te. Yango ozomona makambo ezotambola comme il se doit. Mais tant toyaki liboso mbutu mbutu neti biso, tant tobeti na baéquipe nationale, so bayebisi yo moto oleka, c'est compliqué. Bamamni bokutana na équipe nationale banko basali? Non, côté à l'époque na biso, équipe nationale ezalaka mpena développé ndenge eza lelo te. À l'époque na biso, équipe nationale ezalaki na mwa baanomalie ebele ebele na makambo tu. Équipe nationale ya kala, tokenda kokende bamatch na ba 207. Ah. Oui, ezalaka, non. Léopard kaka oyo ya biso oyo lelo? Oui, biso ntango tozalaka même na ba Simba Espoir wana, ezalaka bongo, tolala séquence, tolala na badiplomate. C'était compliqué à l'époque, ozo comprendre. Mais au fur et à mesure baodéveloppe, mais oyebi ke non, même kala tozalaka na fédération nanu mpenza ya bien te. Après, au fur et à mesure basali fédération, nyonso ekomi ouais, ekomi kozwa vie neti lelo. Baleki ya lelo bakoti déjà, ça va. Baleki ya lelo ekoma asali voyage, abeti une heure du temps, ake abeti match, alobi ke non, bana condition mabe. Mais biso banda, oui, biso banda okende bokele mosusu match mpe équipe nationale oyo nayebaka papa na biso, papa na nga Santos Mutubila asalaka accident na Namibie. Oyo tokendaka équipe nationale ya Simba Espoir wana, tolala nao na aéroport ya nini ya Afrique du Sud. Ozo comprendre? Donc omoni ke, mais lelo babiloko wana esalamaka su te. Bravo na mokonzi ya mboka, ndenge mpe makambo ekomi ezo se développer. Mais ntango olobi likambo moko, motu etike nga baleki lelo ekoma asali tour une heure du temps, alobi ke asali, voilà, une heure du temps, ye alobi ke alembi, aza na bacondition be te. Mais par rapport na bino bovivaka baseri wana, baépoque ya seri wana ezalaki mwa difficulté par rapport à lelo. Cela veut dire ke baleki lelo baza na avantage, mais en quelque sorte balingi nde kotravaille te to bandenge wana? Bon, quelques-uns aussi, mais quelques-uns aussi bazo travailler, oui, parce que quelques-uns, confort ezali, bozala na bino na confort, mais quand même faut mouiller, faut mouiller aussi maillot. Ozo comprendre? Donc yo komi neti une heure, napesa exemple, okomi une heure neti na Gabon, nde ezali bakomi une heure na Gabon, bolali mpe bobeti match na 15 heures, mais baotuna bino, bobiki boza na condition bien te, mais bokomi na une heure, bozwi mpe temps, peut-être bolali. Mais biso ezalaka bongo te. Biso olala mpe na aéroport, nakokóma mama moko, bokomi na pays wana, bozwi mama moko bis, boke mama stade, bobeti mpe match. Ozo comprendre? Donc c'est comme ça. Mais soki tobi tozonga mwa moke nsima, nakende kaka ata na époque ya Denis Kambayi, azalaki ministre ya sport, nakita mpe na mwa bato oyo yakutaki omwa teke époque wana mpe, malgré makambo ezalaki mwa bien te, mwa ya kilo, ozomona teke à l'époque wana mpe bien mpe bozalaki na force, bozalaki na énergie. Mais ntango olobi ke fédération, bamakambo ebele ezalaki na mwa difficulté, ezalaki parce que mboka na biso nobi na niveau ya sport na FIFA ezalaki na se, ou bien ezalaki ke volonté nde ezalaki te? Bon, je ne sais pas, je ne sais pas ndenge nakopesa nini na temps wana, parce que temps wana ezalaki mpe na makambo nango. Mais omoni CAF ekomi kocoincer makambo nyonso, ekomi ke soki boutya sérieux te, bose développer te. C'est pour cela aussi, parce que mboka na biso, mbongo eza nango, mbongo eza nango, mais peut-être esengaka mwa bavolonté, esengaka peut-être faut batya mwa pression, peut-être le mosusu nde batya bango nde pression boye yango mpo moni makambo ese développa, ekenda. Est-ce que bino mpe boviva mpe époque ya ba 10 %? Nayoka masolo ke na baléopard, coach ando esenga bino, soki mpe coach, soki mpe ministre à l'époque ando esenga bino ba 10 %. Eza yango lisolo esi eleka na toyeba mpe quand même, mpo toza na mposa babiloko ezala te na bala lelo ta nde léopard topesa biso espoir, alongoli bapharaon. Est ce que à l'époque mpe bino mpe bando esenga bino ba 10 %, oyo bata mosusu batie pumi, ta mosusu 20 000, mais bapesi ota mosusu 10 000? Bon, nga nayoka yango mpe kaka neti yo. Yo viva yango te? Non, vivre nde nga aza na qualité na ngai non vivre nde. Mais mosusu mpe toyoka baloba na babiloko ya ndenge wana, basenga ba 10 % na léopard. Ah, bon, oyo aloba yango seke ye basengaka ye, mais nga lokola basengaka na bango nga te, donc moyen na napesa commentaire wana eza te. Nga baentraîneur to baentraînanga ba Santos na équipe nationale, bacoach Watunda, batikala kosenganga yango te. Donc c'est ça. Voilà, toujours évolué malé malé, toza na Fiston Bokungu, donc ancien footballeur ya DCMP, abeta na ba Kabushkop, boyebi a marqua époque na bato Bokungu. Ah, qu'on a raisonné sur comment bando be on a imana boye, comment mo boye Ronaldinho, wakina coach mo bando beta. Ah, Bokungu, en tout cas, pour marquer époque. Toujours évolué na biso malé malé. Maître Baïna très très fort, judoka international. Te peso mbote na casa London City. Oh, toujours évolué na Bokungu. Lelo ntango otala léopard na biso, ozomona ke avenir mpenza eza makasi? Ouais, léopard na biso eza na avenir. Omoi nauti kosala, nauti kosala émission moi pa master na yo Enoch Binta. Binta. Donc napesi bacommentaire na nga, mais les gens, ils ont mal compris. Voilà. Mal interprété. Bon, eza opinion ya mutu na mutu, il y a eu des injures, tout tout tout, tout. Mais je pense qu'à la longue bah, comprendre ce que moi je j'avais réfléchi quoi. Ozo comprendre? Équipe nationale sikoyo, moi ke tozwi structure, so na natuna yo be natuna caméraman na biso. Moïse. Moïse akopesa na classement. Voilà. Et c'est très important. Voilà. Oyo à l'époque même ya biso ezalaka Ezalaki te. Te. Biso à l'époque na biso ezalaka ke non, ane oyo match, omoni équipe mosusu oyo kuna, équipe mosusu oyo kuna, Équipe mosusu, voilà. Mais sikoyo non, sikoyo tokomoni ke non, soki olandi depuis de sabre ye. Omona ke to répéter quand même équipe. Moni zo tobi to moni nde toleki Égypte boye, yango tolobaki même na ye moko entraîneur. Même ye moko entraîneur alobaki ke to même lobi lobi alobi yango ye moko na TV. Les Congolais basepeli mingi, mais toza nanu, faut totala nanu. Oza koma ye moko, même ye moko azoyeba ke non, toza nanu étape, faut toleka. Toleka, voilà. Ozo comprendre? Mais bon, biso lokola tozalaka mpe mwa trop rapide, vite à la besogne, yango wana peut-être. Mais tant que Congolais, toza na mposa tozwa coupe, mais tos'attendre à tout, parce que koleka déjà nde toleki quart de finale, mpona biso eza da réussite. Nde toleki bo, eza da réussite. Donc epesi biso da confiance mpona baéchéance ya bamondial, tout, tout, tout. Ozo comprendre? Donc c'est comme ça. Voilà, naolobaki bandeko, bolimisa biso, toza na ndako ya bokungu. So bozomona bana bocomprendre, toza mpenza na ndako ne. Donc allez-y comprendre, toza chez ye, donc na résidence na ye. Topréféré tosala émission a ye moko abengi biso a. Donc faut bocomprendre ke bajoko par rapport na balifanto. Alors, mais olobi ke mo eza ya motuya awa, ye mo entraîneur alobaki ke toleki na biso, mais c'est-à-dire eza na makambo ebele il faut to réparer. Yo oza joueur de fait, namona mpe la plupart bajoueur soki otiki bale bokoma baentraîneur. Ntango ozotala équipe oyo, équipe de base oyo tozomona oyo lelo obeta boye, avec cette équipe, est ce que oza vena seke tokokende mosika? Déjà tokende ya mosika, kokóma deya na quart de finale eza deya mosika. Deya nde tokomi boye, bravo. Donc totala sikoyo demi, quart de finale nde tobeta. Ozokoma quart de finale, tokutani mpe na Guinée. Bon, Guinée mpe eza nango foudre de guerre te. Peut-être Guinée na nini na Égypte eza nango mpe bameme. To sous-estime Guinée te. Omoni, so to sous-estime équipe, non, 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 esimba te. Il faut respecter toujours l'adversaire. Guinée mpe aza makasi, aza na bajoueur ya makasi, mais par rapport na biso mpe ndenge lelo tozobetela, tozwi deya plan à jeu. Donc omoni bale eza ndenge bato bakanisa te ke soki bakamba beti barate boye, bofingi. Non, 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 bale eza bongo te. Bale ezalaka na jour jour, peut-être okolamuka esimbi. Esimbi de pe. Jour mosusu mpe okolamuka esimbi mpenza te. Donc peut-être bato baloiseau rare bazali. Nakopesa exemple ete bachancel, capitaine na biso, omonake presque chaque jour ezosimba. Ezosimba, voilà. Donc eza ke Nzambe azosala, eza na côté na ye. Mais jour mosusu mpe ezalaka, moi apesa exemple Maswako. Maswako. Abeta beta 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 beta, mais araté penalty. Ozo comprendre? Esali ke esimbaki te mwa moke, mais aza quand même na ayebi kobeta bale. Donc c'est comme ça. Donc nga, mpo na nga, naza napesi équipe nationale chance, Chance, voilà. makasi. Mais nga na otala équipe nationale plus, nazoloba yango clair, nga na otala équipe nationale plus na échéance ya mondial. Parce que nde tozwi déjà base na biso boye, esili. Donc na donc échéance ya mondial, tozala l'aise oyo. Surtout oyo ezala su baobeta su na bamartyr Ba awa. martyr awa. Omoni te ke na équipe nde efandi nango boye boye, eza déjà très important. Mais ntango obi likambo ya Cédrik Bakambu, na profite mpe na tuna question oyo. Obiki ebale ezalaka na bajour, jour mosusu esimbi, jour mosusu epesi mwa mpasi. Donc Bakambu lelo, bon, aza mwa un peu mal compris na bato nde bazotraite vis-à-vis ya bamatch oyo kobeta nga rate rate bavie. Yo oza joueur, yebisa biso baréalité nini bokutana nango na terrain. Bon, omoni, attaquant de pointe, parce que nga mpe nazwi temps ya kobeta mingi attaquant de pointe. Ntango na yo ozwa goût ya bi na yo elongwa ailier, baentraîneur to bakomi kotyanga na pointe. Pointe ekipaka te kobeta bien. Pointe eza kotya bi. Soki kaka ozotya bi te, un ou deux matchs, eperdre mwa confiance, ekomaka mpe na mwa bacritique. Donc aza joueur renommé, aza joueur pro. Donc azoleka baéchéance wana, akoremonte na ye. Ye eloko ezanga, Makambo ezanga bi. So atieka bi, omona aza na baperformance na ye, surtout ezaka bi. Kasi soki otya bi te, perde confiance. Perte de confiance, voilà. Donc confiance ya soi aza nango su te. Okoma, mais ntango otya bi, ozongi nango. Mais nde bato balobaka mpe na bakambo bongo, est ce que moral ne ezokwea te? Fois bamoral ekwea po tomona Mbokani mpa lobango, permettez-moi pour le terme, ke likola bafanatique, likola bato esalaki Mbokani fa mo pa yaka mpe so na Léopard te mpona makambo wana elembisaka bino tant quelque sorte. Mais aza être humain te, aza motu. Tout homme est faillible, donc aza motu. Donc Ntango azomona, amona bainjure, peut-être alobaki te, alobaki te, mais ntango ayokaki bainjure wana, ye elezaki ete okokoma obeta bakalke a naboyaka na ngai biso nini, équipe moko boye, équipe moko, équipe nationale moko boye, mpona obeta, tala lelo bafinga, omoni. Donc c'est comme ça, aza moto. Bokungu, est ce que lelo bandeko mosusu toyoka toyoka fédération na biso esala bango appel, baya na Kine, parce que Congo tona bajoueur ebele babeta libanda, baye ebele babeta libanda, toyoka bamisusu baboya koya, mais est ce que lelo avec cet système, cette équipe, avec lelo na ndenge fédération na biso efandi kitoko, bondo bike bainoko baa na avantage, est ce que bandeko wana baboyaka liboso bazo regretter te? Ah ouais, bana mboka na ngai Congo. Ah oui, te, ben, quelques-uns vont regretter, bon, quelques-uns aussi vont regretter te, parce que quelques-uns bazobeta mpe na baéquipe nationale mosusu, baémerge na équipe nationale wana, basali mpe basuccès na équipe nationale wana, wana baoregretter te. Mais oyo baoregretter eza baoyo bapensaki baobeta na équipe nationale wana, mais babeti te, nde bango wana baoregretter. Voilà. Alors lelo, ntango olobi ke à l'époque balobi bobetaki ezalaki bien, mais bamoyen, basystème ezalaki na mwa retard, est ce que nayoka langage moko etournaka na bacité ke bino bajoueur ya Kinshasa oyo bobeta na baangola, bokenda baasie, eloko ebomaka bino ezali discipline, babi bolingi kobota trop, bolingi libisaka mpo na terme nakomisolo, bolingi masanga, bolingi basi, bolingi kisi, yango mona bajoueur mingi ya Kinshasa babetaka libanda basukaka kaka awa? Est ce que ezalaka pena moko baraison? Ezalaka pena clair na biso? Bon, na opesa exemple moko. Omoni parce que ebele mpe bafréquenta bajoueur professionnel te. Omoni, bajoueur professionnel mingi basalaka nde makambo mais discrètement, omoni, tandis que biso osalaka makambo na nini, aux yeux de tout le monde. C'est pour cela yango omonaka nini, balobaka biloko wana. Toi, tu penses que na football professionnel kisi eza te? Toi, tu penses que bajoueur oyo omonaka ya minene minene na so biso nde bamelaka même masanga, okondima te. Mais omona peut-être oyo balingaka balakisa yango aux yeux de tout le monde, yango wana omona ya répercutation bango. Ocomprendre, kobota eza naturel. Moto akoki kobota na ye. Bolingi basi trop. Non, basi, ah, c'est compliqué, parce que oyo okuti nga na madame na comme soka bato balobaka. Te, mais eza bon, célébrité attire les femmes. Célébrité attire les femmes, donc okuti nga na madame na nga mina, non. Donc célébrité attire les femmes, basi bayaka na bango, mais oza mpe motu te. Bongo oyo okomi na succès, basi mpe bazoya, baza mpe ya kitoko kitoko kitoko. Vérité. Non, oza motu. Bayela kitoko kitoko kitoko. Oza motu. Ebele bakitoko kitoko, surtout basengela bosala basuccès na bayimanana, mais sans moi. Oza motu, oza motu. Donc wana eza loi ya nature, wana eza motu oyo akokota yango, mais esengaka sikoyo yo moko place ofandi, oyebi eloni ozosala, parce que oyebi ke faut osala entraînement, oyebi ke ndenge oza wana, il faut ozala concentré. Voilà. C'est ça. Voilà, merci beaucoup Fiston. Donc, Tobano Malé, Malé, la émission na biso. Je vous rappelle que je suis avec notre Diogo à Marca Époque, Bokungu Fiston. Donc, à Tambola, à Beta, Bala, Sepelisa biso, Bat Bazala, vraiment satisfait na parcours na ye, asala biso ba exploit ebele. Donc toyambi lelo, akoma moko ya ba vétéran, azotala évolution lelo ya balle nde ezokende. Je pense que c'est avec lui tozomeka mwa moke kosola. Mais est ce que lelo, bien que lobi kozalaka na mwa regret moke par rapport ya carrière na yo, mais ozalaka même lelo content na oyo oza lelo par rapport ya balle? Oui, parce que nde oyelinga deya micro boye, oyelango moto nyonso te. Donc ntango oyelanga déjà, oyelinga deya micro boye, déjà réussite abale nanga yango wana. C'est comme ça. Voilà. Na mboka oyo nakokufa inaperçu te. Donc le plus important de ma vie, c'est ça. Donc omoni, toza combien de millions de personnes, combien de talents dans ce pays? Koyembela wana kati ya stade de martyr wana, ce n'est pas donné à n'importe qui. Eza te kaka olamuki ntongo, midi poko bayembeli yo. Bayembelaka moto hasard te, bayembelaka moto oyo kaka oyo asala, asala quelque chose. Donc regret eza na makambo mosusu, mais makambo mosusu mpe regret eza parce que talent ezalaki ebele, tu vois, baacrobatie, biloko ebele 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 eza na kati, mais oyo Nzambe apesanga, merci. Mais mais moi eloko moko mpe etambola na Kisasa awa, etambola eba mwa to lisolo ya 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 ve na biso mort mort. Na profite mpe natuna yango parce que balobi bino ba joueur ya DSMP, ba joueur ya SV Club, ba Dragon, ba joueur kaka ba evolana na équipe ya Kinshasa awa. Bo boza bato babenga bino bato ya ngomba, babi la plupart so ba mingi ba carrière na bino ebeba parce que bo bato ya bato ya bangomba ezalaki soki opeli ande wana mosusu basombi libanda mpo ketika 10 pourcent pa vie oboya babloke bino yango basalaka bino différence na bajoueur ya libanda na ya awa mpo bango baa bato bangomba te. Bino ezalaki soki bokobeta meme na bajoueur ya libanda, aseki bokobeta na baleopard wana, bajoueur ya libanda so baye aloka baa bato ya ngomba te, bino bokokanga bango bamakolo, bino bokobeta, mais so bokomi libanda bokopekisa te. Ezalaki ezalaka mambo ya solo, yo boza moto ya ngomba te. Wana eza oyo eza ba question piège, oyo eza ba question ya ko répondre yango na télé te, parce que les gens vont interpréter de leur façon. Donc oyo kutu, excusez nga vraiment de mpona répondre yango te. Donc c'est eza question moko très pertinente. Donc bato na suspense, bato bacomprendre te. Oui, il faut balobaka bino mingi bakaye ekufaka mpo na ngomba, orespectaka ngomba. Il faut natika yango na suspense parce que nga natika nanga déjà bale, naosala vie nanga mosusu. Ba 10% kuna likolo te. Te, naboyi okota. 10% yango ebomaki yo. Te, naboyi okota na bapolémique wana. Nga natika nanga daya bale na fai nanga lese, okuti nga aisément na fai. Mais etikeli na bino babale yango ezalaka clair te. Bato mosusu babaki otiki bale, oza jeune, makolo eza nano kitoko, mais qu'est-ce qui se passe? 10% nono pia te. Excusez nga mpona question, s'il te plaît. Merci. Bokongo piston, voilà, tokomi na biso na suki émission. Tokopona kaka boyini koloba ta mosusu. Donc bon, tokomi na biso na suki émission, mais lelo ntango otalaka bandeko na bino, surtout lelo bosala bosala fraternité na bino, bosala boza bamatumona room, boza ba namona bino, je pense deux fois na baréunion, bosala baréunion na bino mwa trop, boza bamatumona room, boza basadami nani Toto. Simon. Simo, boza bakisombe, boza pene ebele, c'est-à-dire génération surtout ya bino wana. Ntango lelo bofandaka boye, soki Congo bani bakanisa bino, bakanisa bino na nini? Bon, napesa nanu baancien joueur to ya Imana, parce que naza président na bango. Naza président AAJ DCMP dans tous les anciens joueurs ya Imana. Donc nga président na bino, napesi bino mbote. Donc Nzambe apambola bino na année ya sika, ezala bénéfique mpona bino. Ndenge olobaki, bon, na bapoto batiaka bastructure, biso batiela biso bastructure te. Lelo barécompensaka bato mosusu, peut-être batie na équipe nationale, parce que quelques-uns baza na équipe nationale quand même, baozwa mpe mwa ata ya mingi te, ata mwa ndambo wana ozozwa. Bon, mingi awa awa peut-être ezalaka kaka bongo, peut-être ezalaki peut-être équipe nationale batie yo, ou peut-être okomi entraîneur na équipe moko boye. Bon, neti babiso boye, nga aliaka nanga mbongo ya fédération te, aliaka nanga mbongo ya équipe moko te. Tozobundana bundana kaka na oyo Nzambe apesa biso. Mokonzi ya mboka auti kosala serment na ye, ezalaki le 20, asololi, alobi makambo eza important. Tozela lokwa mpe yango lelo lundi, je crois que baréunion ebandi lelo lundi. Est ce que oza na message moko koannonce na mokonzi ya mboka et puis na département na bino ya sport, mpo lelo mpe bozwi ve Kabulo oyo mpe bato babi à l'époque bande kocritiquer bino mpe mwa trop, lelo ye moko akomi na place? Est ce que oza na message moko adressé mokonzi ya mboka et puis na département ya sport? Donc mpona koadresser kaka na mokonzi ya mboka, eza kaka suivi. Makambo tu oyo ya kosala, asala nango suivi. Donc conseil kaka yango wana. Na fédération ya lelo? Kasi même ata moni, parce que fédération, président akotaka te. Président eza mambo bacaf na moi, baministère banini, moni so mbongo ebimi be, eloko moko ebimi mpo balandela, faut suivi. Atiaka moni bainspection wana batie wana, basuivi, suivi faut ezalaka suivi. So eza nde mboka edéveloppe, parce que eloko ebomaka mboka na biso souvent eza mbongo ebimi, esali nango eloko te, esali mpe eloko te. Napesa exemple, bastade na biso, même stade na biso municipal ya Bandala, mbongo ebima, mbongo ebele, moto apo ake na ye, lelo stade etikali kaka bongo. Ok, eza mbongo ya nga na yo, ainsi de suite, comprendre. Donc il faut suivi ezala, soki suivi eza, c'est ça. Tokomi na suki émission, okoaider biso longa chapeau, bato quand même bato bacomprendre na na jogo. Ah non, peut-être parce que je me suis pas rasé. Bon, quand même, ata visage bieta lunette okolongola, bato bamona, eza obligatoire te. Alors totisi émission na otikolo mikopesa bambote na yo. Tokomi na suka émission. DCMP, équipe na bino, bino bobeta, otala lelo DCMP, ntango ozotala DCMP, yo moko en soi ozoloba ntango otala DCMP? DCMP na ngai, ntango naotala yango, mwa basusi ezali. Mwa ba soucis ezali, mais espérons que ça va aller, parce que DCMP mpo na nga eza tata, mama, parce que yango nde epesi nga départ ya vie. Epesi nga mosolo ya boye te ke yango epesanga, mais epesi nga départ, donc. Beta DCMP wana, ozwa basalaire te? Te, salaire tobanda kozwa te, mais basalaire eza ozovivre, omoni, ya kosomba ndako, peut-être ya ko imana epesaki yango te, parce que eza na structure wana, eza na nini wana te, mais epesi yo départ déjà, avoir de succès libanda nde emona yenga te. Soki imana te, parce que imana na yango wana nde star, nde ndenge tolobaka, ozo comprendre. Donc babongisaka équipe na biso, babongisa équipe na biso. Tosenga na président na biso ameka kobongisa équipe na biso, parce que équipe na biso mwa baanomalie ezali, mais espérons que ça va aller. Très bien. Tosi émission, nalingaki bato bamona bela visage nobeke ezoboma wana lunette. Longola déjà. Longola no kaka. Tosi na émission, bato bacomprendre na bela na bokungu. Opesi bambote na yo rapidement, bato batali, opesi ba bambote ya mosusu, omona mwa bato opesa bambote. Merci beaucoup, nasepeli. Bambote eza mwa ebele, ebele pene ebele. Donc général Eonja, napesi ye mbote esika azali. Donc napesi encore Roli Chibui lisusu, donc bambote na yo, honorable Pepe Roli Chibui. Donc napesi Eli Lombo bambote, Gelor Bin lisusu nazongiseli mbote, Dimolele. Napesi bamasta nanga tu ya Fraternité, Fraternité du Congo toujours, nde kaka tolobaka frate, frate toujours. Bambote bamasta tout, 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 bambote na bango. Donc libota na ngai mobimba, donc Amina Talu, napesi mbote. Donc napesi mbote na Nancy Bokungu, na beau-frère na ngai Serge. Napesi Mireille Mata, napesi mbote esika azali. Donc napesi Ridi Ebengo Adebayor na Christiane Eyale, mwasi na ye, bambote. Dadu Bokungu, napesi bambote. Donc napesi bamasta tu ya Mbinza, Turin, Fondation Turin, napesi bango bambote na mututu. Donc bana na nga, napesi bango bambote bango nyonso, pour ne pas citer les noms, mes enfants. Donc napesi bango bambote. Nzambe merci ndenge opesa biso souffle de vie. Bisous. Merci beaucoup, Fiston Bokungu. Voilà, il s'appelle Fiston Bokungu, donc ancien joueur, il y a DCMP, Kabouchkop, Atambola Bamboke Belé. Je crois que bandeko botali émission na 4-4, ne balobaka na poto, so okuti na 4-4, bo réviser, bo bande kotala, parce que tout soli makambo ebele à ce qui concerne le football dans l'ensemble. Merci. Na banso batali biso émission là, en tout cas, il faut dire merci à Yannick Youra Pro Double notre réalisateur, et merci aussi à celui qu'on appelle Debrouille original, donc des Mbanza, London Télévision. Consultez aussi notre page de Mbanza London Télévision sur YouTube et sur page Facebook de Mbanza London Télévision. Merci na banso batali biso na émission là, en tout cas, et c'est vrai que magasa royamba lelo Diogo na biso, ancien joueur ya DCMP, Fiston Bokungu. Je pense que bolandi biso au tout au soleil. En tout cas, banso batali biso na kati de Mbanza London Télévision de bino. Merci, merci, merci à mingi. Retrouvez-nous demain sur même adresse, sur même adresse de Mbanza London Télévision. Allez. Au revoir. Original.